S'abonner, s'abonner massivement, Force de Frappe TV. Meilleure chaîne de l'année et de toute l'année. Ce que s'abonner, que vous n'allez jamais déçu. On a tous les artistes comédiens, les Sio Bobo, évidemment, Mukwatali, Dalianza, et la film, les théâtres, les bars, cinéma, okosepela. La chaîne, oh, Makamba. Soki osabone okozala jamais desu. Nga bobo naza bongo tala na sabone. Oya mokili eza yo te moto osengi nga ndenge naza masumu mosusu okuta nga nango nga ngani te condition ya vie na nga eti nga natengama nakende bongo kobolola nga te mpo oza mwana moke obongi nga mokolo nazaka pia piaka mpo kumba remorque mpo ozaka libumu monene nakoza ndoto mike me nakumbi tre mobi mobimba koyeba efe ya mbongo bozoluka nde buzoba na bino ezokatama libanda bosisa nzambe valeur amfula humilité ezalaka te kolekisa lelo okomona bajeune frère bakomi na baonction na basere balekisa so bango liboso te so tobimisi onction na ye biso bato ya kala tobe tobebi totikala kaka badoyen naboyi te estce yo oza mokolo abraham nakosi babanda donc kala apotre paul ye wana okopile nani na nini elamba ne pamba bato babi babika grâce eza grâce nga naza na paro yanga etali nga masanga nyonso matoki tepesaka pui pwidi olangwa na champagne olangwa na lotoko na kaporoto na zwalia na tu badri badri résultat moko positif nakosi oyema makambo oza tani angelu tala moninga nabanga nzambe na kote esuka soki oteyi kozala mwana moke kaka kaka moteyi nyonso omema bible omema nini ozobika aleluya nakoyamba amen me maloba koloba na kati nde nakotrie ya solo te ya lokuta oyo mboka na nzalo eyawa tala soki otie kenge te naloba na ndenge mabe te linga bateyi nyonso linga basala nzambe ke bana bateyi bawelaka titre alamukaki na ntongo a akomi na ntongo b lobo kuna c ozomata na likambo nini kosambela nzambe eza kwa klasi te ye moko makambo ya molimo nde abakisaka bapete selo makambo ya butu yo na ntongo kaka okangaki miracle na ntongo ezalaki te ko ekomi me yo akolamuka na ntongo bandi bakombo minene esa banome yo euti wa wapi bakopiye yo sakana ah. aloba polele ou bien makambo nzambe atyelanga eza na limite ya carte mémoire ya 4 giga te nasuki na 1 giga oyoka yebi te soki oza comprendre yokanga très bien carte mémoire ya 32 giga na 1 giga okowela nini basete na minde na mindele conseil na opia yo ntango bato ebele balambaka na retard koya na soso na spectacle na miso bato te tosuka bombango na saki kota na chambre poso okololani na soka bobouge nga te sisa na ka na kati bima pakisa monoko na sango ya mawa nyoka libumu ekotonda ozala na avantage o mboka nayebi tous les jeunes moni koko nasekina nataka nga lokopimela mwana nga moko lipa so lokosi elekemi Force de frappe, de vécu, vécu. Fight her. Oh! Big right hand! One punch! Force de frappe, de vécu, vécu. Fidèle show internaute nakangi tous les quatre coins moi napesi bino bambote ba oyo bolingaka la femme qui change la figure du monde toujours na chaîne number one chaîne éducative chaîne numéro 1 FFTV force de frappe Kin TV balobi to s'abonner massivement okozala déçu te ba news ya bien ba info réel balobi soki osabona na FFTV Okozala deçu ata mokolo moko te ba news ya kitoko ba euh, émission moko ya kitoko aujourd'hui je suis avec liteya pete pasteur John oyo biso toyebi ke apesaka biso mateya ndenge moko akosakana te balobi esika awa nde esika toyaka kozwa mateya epai ya pasteur John nakosenga na oyo aza na derrière caméra azwi biso invité na biso ya mokolo mwa lelo Mbote pasteur Johnny. Bonisi. Très bien, très bon, sans souci. Vraiment. Dans ce succès, c'est le pas Makasi. Vraiment, merci beaucoup. Euh, pasteur John, toza na bato na biso ezoleka biso. Tozolobela lelo sur basi ya mabala nde baza ko se comporter et aussi sur ba serviteurs de Dieu, basala Nzambe ndenge baza ko se comporter awa na mboka biso mpe na mokili mobimba. Bokoyeba yango na ba news na biso mpe na emission na biso ya mokolo mwa lelo. Tobeta nano actualité ezoleka lelo mpo basala Nzambe awa na biso. Lelo tozomona makambo mingi ezobima basala Nzambe, makambo mingi basala Nzambe elomolo te basala Nzambe kuna bazokisaki bamisi bavideo ya mabe basala Nzambe baesikoke bato mbongo basala Nzambe. Lelo tozozike toyoki asi basala Nzambe moko ke baconseil eza makasi, nayebi te soki te babimisaki mwa baqualité moko ya ya majabu, oyebi majabu nayokaka oyoka yango majabu lelo ezalaka ya batalaka matala ya ba jeune musicien ya ba musicien makasi natalaka mpenza te me nayokaka. Ok, voilà, merci beaucoup pasteur John. Lelo ebimi ke non, pasteur Mike Kalambay abimala mpona producteur mokolo majabu. Pasteur Mike Kalambay lelo aza hospitalisé, aza gravement malade. Sikoyo na wana na toli oyo opesaka biso oyo bakisi par là oyebisa biso. Sikoyo na naloba mpo na toli ya basali ya Nzambe na kokolo, mpo na toli ya individu na rien à voir, aza motu kwa bato nyonso. Donc apengwa pengwa te, nga te monoko kotia elola toli fe mateya eteya. Tala, oyebi fo kozalaka bible mpe simple, toluka eloko bato ebele bakozala nango. Toyokaki te atikaki 99 fois alanda mo moko, soki azongaki akuti 99 epanzanaki. Nde mateya bateyaka ndenge alingaka azala moto ya mayele to yesu alingaka azala zoba. Ocomprendre? Yokanga bien. Omoni na Congo, soki bokomi na systeme ya kotalaka masumu ya motu moko, bokwentaka yango lokola cible oyo eza ebele, ebatami ebatami na nsima, eyebani te. Toyokenda kote ye aza simple individu. Baoyo bayebi Nzambe na place asambelaka, na bao batya ye maboko, na baoyo azalaka na bango, bakopesa ye conseil. Kosambela Nzambe nepadi kende okomi prêt ya kokota lola. Wana fo kotyaka na motu. Tomona bato bamema Bible, bakanga baverse, basuka na babar na kwiti, azolangwa, tosala mabe. Soki oyebisa omontenga kuna, baverse ya Bible koleka yo, abaloli baverse ndenge eyaki lokwa akomi na kwiti, apesi baverse, opesaka kwiti valeur mpo apesa raison. Yango nayebisi yo, motu lokola nga kopengwapengwa te yangani. D'abord nalingaka tozala moke na lola mpo fete ezala ebele, tobeta tolo na wolo ya lo ya lola. Soki bino nyonso bokoti lola, lola ekomi kaka ya kowela lokola bisaki ngasani mai tozala lesi eza te epi te. Soki ozo comprendre wana, fo oyeba ndenge naoloba yango. Omoni, nazoyebisa yo. Et puis motu lokola nga nafosaka lola ya koyeba na makasi te lokola baabraham, nayebi nanga kuna te. Nga nasambela Nzambe nakota ata na dumi ya lola, ata lola na biso etangaka me nakoti lo lola. Nakotikala jamais koluka nayeba wola ezalaka wapi, gombe ya lola eza wa wapi. Wana ekeli bato babe babengama biso tokozala na bamboka ya lola. Nayebi ozo comprendre. Yokanga, nazebisa yo. En plus nde nazokamwa nano, basali ya Nzambe, bato mingi bazocomprendre église te to bao babenga basala Nzambe, bazwi basu valeur na bango na église eza wa wapi. Basali ya Nzambe bakomi na système ya kovivre lokola bamusicien mondain. Yokanga, basali ya Nzambe mingi bakomi vivre lokola badéputé national, komi bamini ministre. Ministre alingi soki aza na bureau, bato nyonso bayebaki aza. Ata moto aleki na mvula, fo kumba mamemele papier po abetaka da dactylo te. Soki oza comprendre or na église, komema boye te defa bacollaborateur na yo leka bango na mabondoli. Soki olobi moto akwe akwei likambo bakoki te, yo nde soki osali mpo opesa raison, okozwa mpe vision, olobi mpe makambo ekende biso emarché. Yokanga bien, mais ne pas dire que grâce oza nango, oyo aza simple na se lokola amemelaka o mai, akozwa mpe na grâce oyo ezocontribue na biso ke ekende. Yebi te soki ozo comprendre. Landanga na pete, landanga na pete. Yango nazo koyebisa yo, yokanga très bien. Oya mokili eza yo te moto osengi nga ndenge naza. Masumu mosusu okutanga nango ngangani te, condition ya vie na ngai etinga natengama nakende bongo. Kowolola nga te mpo oza mwana moke, obongi nga mokolo nazaka pia piaka na forsaka me makoki na nga esuki awa, ou bien makambo Nzambe atyela nga eza na limite ya carte mémoire ya 4 giga te, nasuki na 1 giga. Oyoka yebi te soki oza comprendre, yokanga très bien. Carte mémoire ya 32 giga na 1 giga, okowela nini? Basali na minde na mindele, okofanda kaka na pesi telefone efa efandaka, okobeta musique musique, mais nombre ya giga, nombre ya capacité. Nakoza mokolo na age, bakineli nga bana ebele, me mbongo na maboko ya ba 100 dollar lokwa petit moko bandivisi sika. Mosusu okomona mwana moke, bakinele mbongo miko ya mikolo, mwana 24 azotamba na 50 mille dollar, me nga kuta bacaractère nazotamba na 300 dollar. Kopesanga foti te, ngai ya ngani te, yokanga te, nazokota na place. Pourquoi nalobaka boye? Ngai te moto nasenga na ya kozala na mbongo ebele ne pas dire que dépense kozala lese koleka moto azwaka mbongo moke. Nakozwa ya moke, me naza na capacité ya charge ya kilo koleka moto aleki nga na mbongo. Po kumba remorque po ozalaka libumu monene, nakozala ndoto mike, me nakumbi train mobimba. Koyeba est-ce que hein ozo comprendre nga très bien? Yokanga très bien. Omoni na vie, basali ya Nzambe bazo comprendre place na bazo baza te. Ete de kokitisa, komikumamela bango, bakomi komona bandimi lokola bato moko bakosama bajoue. Or batio nde responsable ya kogere moza kolo bango te. Soki olambi biloko, yo bapesi oka responsabilité elamba, me kolo mbongo nde azwaka lokumu nyonso, moto apiaki don. Sikoyo bakaboni bakomi na parti pris, ye te mopesi mbongo, akomi lokola atindaki yo mai, oyaki na ngo te, fufu na fabi adimine. Soki omoni okofunda te. Alors nakoyaki etinda mpo miso esaki zunguzungu na moka na mokate, me ye nakobela tienanga ndenge nalia naliaka mpo ete oza kolombo mbongo koma lisumu na ngai, nakodedi yo na lifelo, oya na nga osala nga nasala kindumba, namela masanga ya yo ni nini, tenga na bi nabika nakosi koyeba ate ya mikolo. Yo afo bongola motema, batiako combien de fois bokoma lokola lola ekomi ya yo. Toboyi te, balobaka lola yaka, me lola yango moko ya sikoyo te. Bandimi baza nde ebele boniko. Yokanga bien, basala Nzambe bamerita respect, me basala Nzambe bango bamisisi respect. Ene makambo soki osala lisusu te defa bandimi mpo komi na responsabilité ya kilo. Chauffeur ata aza koswana na client, jamais atalaka mingi mpo abalosaka na prince. Chauffeur aswanaka misu na prince, ata azofinga misu liboso. Naloba no polele, bapaster ya lelo nini bango bakisa place Nzambe asukisa osuka. Eglise ekoma soki atali ya moninga, amoni miracle, ye mpe abaluki, abandi koluka neti moninga. Non, toye équipe valeur ezalaka moko boye, 7 to 9. Soki oye défenseur, komata tosunga bataka. Soki babengi yo te, zela match eyindi, alingi esila wana siko mpona prime ya kotya bien te ya corner, akosi so match eza ebandeli, bataka responsabilité na bango. Yo nde kanga na si na nsima. Pasteur, tokanga kodevie message te likolo ya nzala. Oyo abengaki yo na mosala akotya yo kobrile beta, okoti barenge ezanga ntina mpo bopie na kosenga wana. Bozwi bateke, bato bakosalaka wapi? Komo okangi bato un mois, mozopesa bapesa mbonda chaque jour, bakozwela wa wapi? Ata kifunda. Yokanga très bien, alobano polele, frère mosala Nzambe ye ya bandimi na makambo Nzambe atindi na vision. Kosalaka te lokola bamonaki miracle elobi, obakisa séminaire mosusu lelo mpo pie kosa oyo balobi nanga su boye. Soki bamoni te, okomisa Nzambe lokuta, nzoka nde yo nde omei makambo na fu na fufulai. Nayebi te soki ozoyoka, naoteya yo polele. Yango moni nga nandimaka basala Nzambe nyonso ateyaka nga. Mabonzo eza na kopesa, lime eza na kopia, me bafafoli nakotaka te. Kopengwa na ngai etali yo te, ezelanga na ya soki napengwi, tikanga nakenda nga life lifelo ekibona nini nanga bien. Nalobaka na pete, tala nga kokotisaka lola, okobenda nga na makasi te. Maloba na nga moko eflate nga, nakokoso te. Bao bamema Bible va yo bachange mpe na lere moko te. Okomona moto batei na 90, bakebonga na 2020. Kala oyo nyonso Bible ezalaki moko, azelaki tani nini? Komo omoni motu kaka piaka oyo eza mfutema lokola piaka, koza piaka te na Bible. Bo baza piaka makasi, baleka piaka bazala te. Eglise alo soki oza piaka, omemi nga ngambo oyo ndeni. Mwasi opiaka mingi, obali mama na banef lokola bato basel John bambonga benza bibamba, fo luka kola nzete moko tya code. Eza amour, eza amour. Kasi oyoki nga, namona mwasi balalaka na etoko, me bana bazobima nde balalaka na éponge. Oliko. Namona libala ezanga alliance, mais kimia na bango eleki ya bape ya bape te. Ete soki oza comprendre. Yokanga très bien. Mobali moko otali na balabala ondire moyibi alingi atia moto maboko na po na poche, mais tala na ndako charge aza nango koleka moto ya cravate. O mboka yokanga na te ya. Ozo comprendre nga? Tala na ye omoni Congo. Congo kolenga na yo te, yokanga. Nga nde naza nga moko kolo nga nasenga nga te batianga kotya biyongo nga nasala ti batikanga nazala kojuge nga nani na nini boniko oza tani angelu tala omoni nga nabanga nzambe na kote esuka soki oteyi kozala mwana moke nga nabanga moteyi nyonso omema bible omema nini ozobika aleluya nakoyamba amen me maloba koloba na kati nde nakotrie ya solo to ya lokuta oyo mboka na nzalo eyawa Tala soki otie kenge te, naloba na ndenge mabe te. Linga bateyi nyonso, linga basali ya Nzambe. Keba na bateyi bawelaka titre. Alamukaki na tongo A akomi na tongo B, lobo kuna C. Ozomata na likambo nini? Kosambela Nzambe eza kwa klasi te. Ye moko makambo ya molimo nde abakisaka bapete selo makambo ya butu. Yo na tongo kaka okangaki miracle na tongo ezalaki te ko ekomi. Mais yo akolamuka na tongo bandi bakombo minene esa banome yo euti wa wapi bakopiye yo. Sakana, ah. aloba polele. Tala, so oyoki nga bien. Bafulumi ata bazalaka ebele te bakokana. Bango moko bayebaki oyo mandoi, oyo héritier, oyo papi, oyo dudu, oyo mwana kasi, oyo mama leki bayeka ko congé. Nakosi koyeba. Nayebi te soki ozo comprendre. Yokanga très bien. Basali ya Nzambe oyo baotamba na nyamunyamu, yokanga la plupart bazwi onction ya kosalela nzambe me biloko ya mokili na ndenge eyeli bango bachange direction yokanga très bien yango omoni komekama mosala nzambe ezalaka na piaka te soki oza piaka okotosa nzambe makasi koma na mwa 100 franc koma na mwa mbongo koma na mwa badonateur tokoyebana soki ozalaka nzambe na humilité kotambola oremarka teke bayembi ya nzambe na bateyi mosusu abandaka na culture ya a banda akomi na mbongo lokumu respect ye moko amipesi minene lokola musicien akomi koluka lofundu ayeba motu na makolo te camion naye akoti yango filme saba lupe na likambo azwi bagarde corps ya john aza na problème na le na leta akomisi bandimi lokola binemi or atambolaka koteya bango aye bango kotala ekomi likambo na batama oyo ya mapapa bengana oyo ya mituka bako bakota ah. toyebi bino naloba polele tala yokanga très bien moi lelo zaka na likambo moko etungisaka yo bapase bakokima lokola bamoni moto ya maladi elaki bakisi na kilo est ce que docteur akokima malade ata oza liboma kende hôpital oza motu bakotraite yo liboma na kote ozwaki etali yo yo nde bika zonga fu fulu boniko makambo nalo bazoka yokinga naoteya yo koma docteur akokima liboma aza motu basala nzambe lelo ye te oyebisi lipa mpe ekatana kaka na porte d'entrée okoleka na chaudière omena mpo bakalinga ye na moto likumba na leki kilo koma lipapa ekatani kaka na entrée kaka namoni amfute mwana eza kilo boko naoloba polele tala nga nayebaka mosala nzambe soki nzambe abengi ye fo famille basala reunion balela tokoti kokola na famille sapato ya paster fesila ngala kolona lemba natongi mingi na kosimba wa wapi bobondela paster nalingi mbongo mai place ya kosimba sapato esi esili akosi tokanga chemise ya paster soki alati de géographie afrique nakosi lelo soki bika paster dadi madi nani lisusu dadi madi bino bozokoyela kopo oyo bato bakala bakima bamona baange eh, bato bakala bamona baange me baki bakima yo moni ange te oyambi ah! ayebi te eh, makambo echange pourkoi ezaka kutu na rdc ya tala bajonas bakima toke kote oyo rien bakope nanga eza na otika nakende balanda ye masi olingi baluka yokuta amonaki ange fara fara omoni ange te oyebi likambo te olami kaka na ntongo soki olotaki nima moko mbunda mama tia sente na coin balada balada ana na jésus biya ya biso nyonso libaka mama mata na camion chauffeur banzela te bokotuna na bino nzela nzela marchandise ekobe ekobeba sapana okoka yokanga bien opesi confiance na moto ozozela tyolo biloko to aya kondimeka na pilipili bokolia bien ah, sakana makambo naoloba tala naoloba wa naoseka mpo naza alaise nga nakotika kondima na nga mpa motu. Te koma yo mosali ya Nzambe oza na baproblème na bato ogere yango mosali ya Nzambe na mosali ya Nzambe bobeba. Nayoki masolo ebele na eglise mosusu moto aza na onction makasi balingi basangani batyeli ye poison. Mosali ya Nzambe akufi na kati ya eglise balingi mpe bozoteya bokoloba nini na eglise ya lelo? Okomona ba jeune frère bakomi na baonction na basere balekisa su bango liboso te. Soki tobimisi onction na ye biso bato ya kala tobe tobebi totikala kaka badoyen. Naboyi te. Est-ce que yo oza mokolo Abraham? Nakosi? Babanda donc kala. Apôtre Paul ye wana okopile nani na nini elamba ne pamba bato babi babika. Grâce eza grâce. Nga naza na paro yanga etali nga. Masanga nyonso matoki te pesaka pui pui. Olangwa na champagne, olangwa na lotoko, na kaporoto, na zodiado, tout badri, badri. Résultat moko positif. Nakosi? Oye makambo. Tala. Yoka nga, soki okomi na eglise okomi ko prier, okokuta nde ba problème. Surtout baoyo bazalaka lipango na bango Nzambe azo retarde. Baoyo baye nsima bazwi, yo tikala kaka oyaka na manka. Surtout mabonza soki opiaka mikakatano, bayeba yo mingi, osili ngala. Seke yo mpenza prier, yo losambo na yo seke to babito gene, seke yo genaka te. Ti ozowumela boye seke mpe Nzambe ayebi osusu te, oza lokuta oyaka kaka na presence mais na sika ozosala mabe. Eglise ya lelo naoyebisa yo, ngai nabeta ba 10 ans 11 ans mpo nazwa ata 5 dollars na monambwa nakima te mbamba temps na temps. Naoyebisa yo, boforsaka na vie te, kosambela Nzambe ekomamaka na triko lokola publicité te. Okoprie ba parla langue, okoloba français makasi. L'église oyo topesaka prière, bato bazolela alleluia Seigneur, mais na suka oke lifelo. Moto mosusu omonaka ye mame mame lipapa afandaka na coin, Bible nde kutu ezalaka kota Apocalypse, ebandaki na Genèse ebunga lokota kolokota. 4 versions omona bibamba, soki atangi yango eleki Bible ya Genèse. Azolala na ki na kimia. Yokanga o comprendre Nzambe. Kolinga Nzambe na ba verset te, linga Nzambe na kote bato bazalaka te, to se place baza pe. Nzambe solo ye ye wana boniko so omoni bato kimata aleluya bali bafrançais minene bagro moko bapesa titre monene sakana kokorompe bato na lola okotala kiyungulu okobima bacenge ya fufu na kati ya fufu fufu yango okondi jamais malamu mbala moko batia yango na kiyungulu mpo bacenge ti etikala okotika na porte etela bagro moko biso kaka yendiki yendi oyo eh, nayebi nanga verse te nako nayeba mingi nakoma credit ndako ya bavoisin soki oyebi yango mingi oza su na respect na bango te tikala mopaya mpo banga mi mingi natikala mopaya ya bible mpo nabanga maka makasi na yo okatela mpe nayebi te nakokota na deika ebongo sanya wi ngai ye nga natambaka na respect moto azalaka piaka bangaka basoda ananga piapiare file file kozali nini moto yango wana telemaka nzela nzela nakunda wa wapi koyeba tokei libanga oyo akendaka sa invitation na fete alukaka na kiti ya lokumu ana invitation etatia moyema oyo aflotaka na fete masanga tubaka nango nde bakela zwaka baya na koka azwi baya na oyo azwi okambo ye azomela nde nyonso aye kosakosa na fete melamela ayebi te kote kosukelela ye abanda ata kobanda tata sika nde suka makasi naloba no polele nga naya kosakosa na vie oyo akuti nga na da na dame yango moni nga nalengaka bato badeni te napesaka bango respect nde bamerita nabangaka moto apesa nga pema nakokoloba te lokola pasteur wana apengi nga mpe natiki eglise pasteur oyo mpena ndenge asali atu nga natiki eglise balakisi mutakala na balabala yanga nini opengwa otutuka okutu bapengwa afai na bible namona bato ya kala bakima geazi abima lemba likolo mbongo ya depute ya ntango ya kala baboyi ya tozala kusu bapasa yango batondi lelo ebe ebele naloba polele ana alobi te namemi ngambo yango toyinaka yinanga me nzambe azoyenga otambusa biso na verité mpo bandimi bamona nzambe na va na valeur ote nzambe manka comme si ba privé kebela moto akomisa nzambe pire ye fo motu nzambe aka pire motu te apiri yo nakosa yo te naloba no polele batransfere yo te na kobanga yeba nzambe na ndenge oza tosa moto azoteya yo pesa ye mabonza soki eza po azobimisa maloba esantu mpe peso makasi soki oza na nini pesa mais keba na makambo eza ezanga ntina tunu te nga nabota bana na nga 6 piaka okotuna nga nini o frère oza na mosala tozobota bana 6 na nga na nzambe na kofuni moninga ba marchandise boniko koluki na moninga piaka singa bana 6 ya yo nini? Mwasi nanga amonaka nzala nanga kima libala te po mpo na nini? Nabana polele ya namona bana bakola na desordre vie ya pasi bikola bibamba bakendaka na bibonga na mitu lokola lokola basani ya mapa akiti ebonga nsima azwi kala bandi okoma mosu ava koma fa atala mbila azokoma bana ata basisi klase misala malonga namona bana batanga na balupio bakwa derrière bazonga mpe français etika na monoko me misala ne neya Asoki na ba glomo pona corriger nga soki nini. Naloba na yo. Et puis mabe ya Congo soki bika français makasi okomi opposant na TV sans politique, sans parti. Batia eloko na TV. Eh non, c'est moi, pas lui. D'abord, la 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 la, bato bakosi Congo ba bango. Bato français. Monoko bato yaka na avion na bato bokomisa ngo ya bino. Ata moto alobi lingala bien soki obika na TV azokosa kobunga lingala. Obunga escroc te. Batuni question na lingala na TV ando répondre na français. Oza ata mundele te. Okolaka wapi? Nalingi Congo aventurier. Okoso te. Natalaka bango pepele. Dimanga. Atala bango pepele. Ah, wana bolobi nini? Bolobi nini? Bolobi nini? Ah non, tu vois, je ne pas. Ozomitalisa ba grade na na nini? Ba Congolais ba complexe. Yango toboma Lumumba awa tokosela mindele. Mundele aboma Lumumba te. Soki babomaki ye na Angola na Tchad na ngai na ndima. Na kati ya RDC bolongoli mutu na Kisangani bokende ata na, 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 na Bandundu est-ce aza libanda Congo? Bolongoli mutu na Kisasa bokende na Lubumbashi aza libanda Congo? Comment mutu abana lokola Lumumba akufi yo abokosela mindele mindele motema mabe ya Congolais. Nakanisaki esukaki na ntango ya kala mpo tozalaki nanu ble ti lelo Congolais soki atelema amoni mundele akobange makasi ata aza illettré. Yango moni ngai nakelinga nanga mwasi ya mundele mundele mpo ata badepute basi babanga ye maka makasi ndele. Nakomi na mundele soki omeki okokwea lokola Ukraine. Ça va, otouche mundele. Landanga bien. Omoni Congo. Ngambo nazopesa conseil. Koyoka biyokayoka te. Kende na ndenge ozaleli. Linga mosala na yo, tosa Nzambe na bosembo. Okoki kolala oprie makasi, bato babeteli yo maboko kosalela Nzambe yeyo, mais comportement yango mabe. Okokota nya obimi nya nyoko ozotambola malamu koleka moto apriaki makasi na bu na butu. Bato bawololi yo mena Nzambe oza malamu malamu makambo ya mikolo. Longola na intimidation. Kotalaka triko olati na lipapa te, eza conjoncture. Talaka makambo alobi okobimisela yo lipa wapi. Nde yango shemave. Nga alengaka te, asenga nga, batyanga kotya. Biloko nga nalia, kisa te eza makasi kokamwa. Ti na age nandimi te manzanza milika te ya mike ekota na nzoto. Napika mpe ndako na balkota baliaka na bamanioka. Kolia masangu sa sukali. Ozolia potopoto bakisi mwamba na kati mpe ekoma 8 kilo lokola saye. Kutana bakopo oyo. Naoyebisa na shema. Tala bato bazaka na Kisasa. Ah, yo ozozwa masangu soja na ngai okali yango bongo popcorn na yo moko na ndako na likalo. Obunda na masangu ozokalinga mosu ozosote ezobetaka bakude te ta tikanga na kende zongawa yo kolanda te libanda tala ozonyefula olali memili ozobaluka yango moko akotetuka mpo otetuki mingi na moi monoko kaka nazoyebisa yo bamimi awawa oyo eza tala saka na koko oyebi yaya Mwa likambo ke nazo koka te ozo kokufaka pe te kaka ba plainte ti lelo. Otya pays kaka lokola bisa kingasani. Okita. Tala bon incompétent tika kufa afungola pays. Bacourage bale baleka. Mboka ba charge. Sakana. Omati fufu likolo ebela bato. Yokanga bien. Conseil na opia yo. Ntango bato ebele balambaka na retard koya na soso na spectacle na miso bato te tosuka. Bomba ngo na saki kota na chambre. Poso ko lolani na soka. Bo bouger nga te sisa na ka na kati. Bima comme ça monoko na sango ma ya mawa. Nyoka libumu koto ekotonda. Boza na avantage. O mboka. Nayebi tous les jeux. Ah, moni koko. Nasekina. Nataka. Tala okopimela mwana nga moko lipa solo okosi eleki soki oliesi mingi kokekende kobeba okolia mingi ti wapi kozala gate epai ya na ya nani yo banda kwatawa naoyebisa naoyebisa bapiste clé yoka ngai kongo ezokende na cafouillage kongo yo oza na talaka kongo ndenge eza Tambola partout okolokota linzanza ya pamba ya miliki wa wapi ata ya nese okolokota yango te nana komela na mesa apamba agaspille abwaka biso 1200 napesa ekolo na ma mbolongo na ye tobuki tero nabuki terrain nayebisa yo nga moko kolo terrain nga kutu mille fois loso ya 800 mafuta 200 moto ba voisin ebe nazelaka bambabola nalambaka fa ba voisin te po bana bango batelemaka lokola ong pesa pesa non nalingi donateur te po eza lere mabe kaka na nzala 6 heures nakobomba yango abetaka likofo to moto aza na toilette to fina nde ezorate kaka babelisa nanu babelisa kaka pa obela mama koko nazwa makalo oyo atondi atelaka suku mbabola zwa na yo papa wi makalo mama cheri zwa na yo mbabola plein mbongo makala ezongi na ah. Eto ça comprendre. Yoka schéma kokola na Congo. Soki oza na bana bandeko baza demi tina bango balokota basashe mpo bapekisa moto oyo akoboya asali na etya moke yo nakokolo bimba kaka naoteya yo oni moko soki oyoki ngo okoumela soki olandi logique okokufa na nzela kolo mboka akataka na kusi mpo ayebi nzela mala mopanzi alekaka nzela mula molai nga na kolo mboka na congo chasse nga nakoya kotala opesaka 10 000 francs komema nga na rabisi te nakokanga kutu zonga a awa omatanga bisi ya nini nakolongwa jamais 1000 francs nafuta ata tija te eza 10 000 na periode soki nga na mati bisi seyanga nyongo nakofuta yo nana nakoki ekoka nga mataka bisi te nana cerveau motere na nga eleki velo moni makolo eleki velo tala nayebisa yo eleki velo talaka milo nabebisi na transport napeya kasi maka nakoke makolo makolo nakomi ntango milo nanga bebisa transport nabimisi koma sakomi verre ya sukali verre ya masango ah, lipa olipa de adesaka ata na verre masango eza de ebele mpo ekotikala potepote eleki lipa 300 sukali ya 200 verre ya 5 ya 500 potopoto sala mpenza kotya na kopo te tika kaka na nzungu ndenge abelaki sopele su sukali katakata tya wana kanga elongi mpo moto apesa mbote te lakisi pesanga nda ndambo nayebi je yo tala ngo lokola moto alingi afinga liputa kota na jo babikaka mpo na ko na kofi tala potopoto kwa kofi tala napesa bashema yokanga oyo eza mboka soki omona okomaka te moto mosusu oyeba te na tonga tokanga makambo ya politike ana faute me aga aganye atondi na fufu mingi oyo atondaka fufu mingi ata aza na faute aganyaka aloba nde eza na vibration oyo eza mboka fo oyeba bamoni biso baoyo oyo nayebi nde naza natalelaka bato te nzambe temoin nakoya eglise te yanga obebisa obebisa te yangani epuis nayina moto 2022 eza ya yo lokuta 2022 nzambe nde acree nga chaque jour ezalaka bien nga moko nakobebisela nga nga nakoseli jano eza yanga te nabeti cop 10 dollar bar 10 dollar bar or naza na moto akoyede nga te mingi babengama te mpo bayede bango mingi ava bonga fo moko abonga 1 2 3 4 ekomi 10 asali makambo ebele bafanda batindela kobonga lokola na plateau leka zwa 1000 tala bagoigoi bakenda mingi na babar mbongo esisi babato te mais biso bato yaka na manka 5000 francs ekenge wana na ntango nazalaki tata moko lokola ya banganga ya voisin ebukanaka na tika na ndako so napefela nga lokola naluka nga lokola moto moko ya detecte so na mitali pene e na nuni ebongo tetika 5000 francs pa naza komipimela nga nga mpo nakomisa nga bien lobi ava nanuna nalala lese babiso nake comme 5000 nazobimisa omona pecha moke na egala drink apanza 20 dollar otali nga te so nakoti susi napesi nzambe folo koma nga mokolo na nginda te pecha nginda va nga lokola nakipaka bongo te ye ayaki na ndenge na ye nga mpe na nde na ndenge na nga posa beti ya calcul cimetière eyaka mpona bampaka bapeti bakenda avant mikolo bati batikala bongo kota mokili kozala nde ndenge nini bolingo oyo toleka moto na ta na ye mpona peso shema yango ninga ekenge banki na nga malonga posa kina moke 10 dollars na minimini nako nakotisi ata nakitanga mokita moke moke na si na simu budget eza makasi nana niveau banki gama Oluki mbongo na motoki na yo koma na banque bakosi koyambo na respect yaka kosenga mbongo bakomopesa kai na biki ntango nayaki bebe ngai naza illettré to intellectuel makambo na ina osinye okoma olapa otindika eh, nakolo mbongo natindika nalapa nakoma lokola na kaye klasi nanu nakima biro nde no nandaka bajeo te komi nakunda nga te ebunga nakabeli bakoko komi nakunda yango ebunga nakabeli bakoko nalingaka banki te nakotalaka mbongo nanga beki na nakotanga kwa bakoko ya kala koti na singa miketu ti etondi yango eh, gana yango boni boyeko namonaka te yango naza alaise yo mboko oyo bana makambo makasi oluki yo tokoma likambo noma tokende likambo 5 dola 1000 dola te zano lo 400 nanga likambo ya vite fait ya kolombo eza no 20 000 ozwa 400 600 ya kalo lobi tala molongo na banque eh, bato baye kotyolama motoki onga na toki sans appui banque okende yango fanda nga te naoloba bato bakeseni mboka mpe nazwaka mbonga maloka te kaka nazwi camion mbana kosomba jeke na zipian lokola kapo efanda epola wana natalaka oyebi mbonga kobenda sa okonte esaka monene nano oliete nakosi moke moke obe obebi yango so naza mboloka ba 20 dollar 30 nalinga mingi eza ba 50 fois 50 franc mpona nga lokola na ngindi nakosi nalinga bongo naloba na makambo ya mike yokamba bien oyo mboko kongo eza na makambo ebele ya mabe oyo etye bato pan makambo ebele ko kolia mpasi kovanda lupango bofandi omona bato mosusu ofanda parcelle oyo yo olia bango balia te ozomona yango mpe bien eza mpasi bana ba voisin bokoswana moninga me bana bango bakateli koswana te ntango bakotala ya yo ebeli ya bango ebeli te omona bana mpenza roma bango batala kuna te batala te babana bana kaka zonga bomwana nya babika ozongisa na esika eloko eza te naloba na yo bana ezotinde classe azolia mabe te kosimba koma mwana na ntongo alamuka kende classe salipa osoko ozongi okuta ti mwana koyeba mbisi bongo ekokende kolala aoloba na yo yango olinga bana nyonso ba 7 ans 8 ans tya mai na motu ke na balabala boko ofuta classe tokoti tosaki afuti kokola mbango ekutebietu makambo ya classe eza te basisi classe bakanga lokwa kokelela biso te ebela français sa action mpo keku ekufi sakana yo me bana baki ata mboka bekola mitambo ya mibali ayebisa yo nga na challenger ete soso comprendre napesa bapiste mwana ya mwasi fandaka pembeni na mama lere azotya mungwa tala ese madame ere akomeka supu tindaka mwana ya mwasi ya 6 ans afungaka nzoka libende na maboko amesaka kosika mpo akoma maka makasi mboka maboko ekuba akobala fin oui supu na ye bato tu bando tiango ka bando lue kutu bafetiala mpo ayekoli banda bomwana basi ya kisasa te bela français peseka alamba kuna bololo makasi okoka kongo bololo ebela français na anglais kotuta pondo oyebi te namesana te omesana te osenga moko libala mpo mpo nani okozongisa yanga yeba bato ezokende omoni tala saka na nga soki obali ngo obali makambo eleki ata nganga fictif eza eleki ya nganga sakana Koma nga nsai na ngai na bana ekoka na fufu. Est-ce que ça na tata na bana ekoka na fufu? Jamais olobi bien. Mwasi mabe, trahison totale. Napesi 2000 nafungola nzunga fufu nazomona rotation. Koma tia na fufu nano ofungoli fufu totya boye fufu ezobina na kati okoa biye. Oyo trahison nini? Nalingi chérie oyo olingi. Koti bolingo eza mbe nde bambibo bakenda. Bolingo eza mbibi. Naye nakuti mpenza yango oyo koma sani ya tata mwana asisi kokuma mema yango ntina mesa kiti sa kweya foko libala te oyo eza monyololo tokanga napesa bapiste soki olingi owumela tosa makambo na oloba oke feti otia na bolisa soso kitunga ntango ozo chauffe kuta liboso osani ya papa oyebi melange wana ma thomson soso makaya nayebi yaka mingi trois so moko ezangi lobe ekivo yaka mingi ka trois fo mobali ube kwanga ezaka mingi ekangama balo. Baloso toteki mpe tiaki na conflit. Na poisson nayebi so nga na technicien so bakwanga mingi yaka pembeni na bafufu ekangama mingi baloso ezwaki affrontation mais non conflit. Ata otyelinga kobanga na yo te, nayebi te na kolongola yango. So basangani bakekabana kaka na kati, eza famille. Naoyebisa ba secret professionnel vraiment. Soki oyoki nga 2022, eloko olobi na ngai eswi nga na Nzambe vraiment seki te. Confie basala na Nzambe, bandimi bakoki koyeba te kokosa bango mbungana na motu, bakoyeba te ke Nzambe asolo aza wa wapi. Frère Glise motema yango moni, bapaster bozalaka ata na soni ya moto abenga bino na mosala na yo, atombola bino te ngambo lokola atomboli mpe bino ekomi nga ngambo. Koma yo obala, mais heure nyonso tu divorce, divorce, divorce. Yo mosali ya Nzambe, batala yo na oyo otiki mwasi na komobima na mwasi ya moni ya moninga. Et puis basali na Nzambe akobuka te, bakoma na nsima bato balingaka baso baleka mbongo mpo bakende kopesa nzoto. Oyo olatelaki bague akeiwa wapi? Basali na Nzambe bapepele yo nalinga ebele pembeni na kati basuka kote baza. Tala d'abord, ngai aza na Afrique, mais na Madagascar nakokomela nga foleka ma mai na bo problème kotala moko Madagascar. Baaventure opesa lokosa koluka mfula trop gagné. Bango mingi bakanisi soki mbongo akomi nango ebele nde lokumu emati. Efe ya mbongo bozoluka nde buzoba na bino ezali kotandama libanda. Bosisa Nzambe valeur amfula. Humilité ezalaka te mpa na bango. Okotelema liboso mosala Nzambe, regard nayeka ndenge azotala wana mbote, c'est un hautain, aleki ata Satan na orgueil. Basala Nzambe ya kisasa, naoloba na yo, balingi makambo ya kilo, kopesa bato bapromese ebele. Soki olingi biseke nasombaki be ah wana nini, kotambo ata na moto te. Makolo Nzambe apesi eza deja onction, me moko tipo monene ya monene. Yo moko lukela yo bonga sa ekoyo kwa okomatela velo ezanga chaine, ate opedale tokomi velo asala visite opusaka na bana mito ekufa likolo mabanga melesprit ya presse matete ozaka wa wana. Première prophétie nazongela 2022, talaki talatala, contrôle âge yango mpena, vérifie yo bien, okoyeba place okomi. Tala sikoyo kilo ya famille na makambo oza nango na engagement nde buso bokotinda okontinue tokata. Po eza makambo ata bateyi okoyoka te. Ebele bana Kisasa mandefa pembe ebimi, me na kati ne bomwana eza ebele. Lelo samedi tokomela wapi? Me banyonga mapa na ya bana mayaki mpe basombela mwana coupe moko na tongo, akokola nango likolo ya moins cher. Mwana simbaka coupe lokola judoka, loboko alingi etengama likolo ya coupe. O makambo mingi mwana omona te, mwana bakoka kotombola te bete na bato omona bamemi nganga nganga te ta coupe lokola kisita. Soki biyeba nde okita pompe ekufa lete esali mwana te lokola twa munduka etoboki na kana prince. Mwana deza cri ya 9 ans, okopesa sanza soka biscuit ozali manioko. Bana saka na mboka, tala nayebisa yo, omoni mboko bombe kobeta kano yango moko e obanga Ukraine. Ukraine ezoyawa na moka te, okoyeba kokata bongo conflit ekoti. Me banyama balembi, bango basoka su te, nyawa atiki kolela, alemba. Soso kobota ezonga ntina de bana moko akuta te na moko abota 13 loso kolokota eza susu ekomi confisqué. Nzambe apambola. Moto ape ezaka oyo oyoki yango wana. Kongo kokanisela yango te, yo moko mema ndenge ozokende. Kongo ekomi lokola koko moko mokolo asili mili kozokende mata na tako tya bi akoku akokufa sakana. Naoloba no polele, omoni nga nayebi ke Kongo eza ya nga, me nyonso etali nga na Kongo nakipaka te. Nakomisa nga lokola nabunga na Tchad, so na minukeli te mana nazali pa yango. Naokaka soni tata nakuta na bokilo nasaka fufu leka nga naleka mwana nakolaka te. Otala nga boyeni sakana, oyoki bato soni olali nzala o mboka. Ata na bali okotuna nga tosaka wapi, lata pe te zela sachet na po na pokwa. Soki aye te, tomboka. Soki olambikanga monoko. Mboka eza boye. Resultat tonu tonuna. Ozo comprendre. Tala na oyo technique de guerre Nzambe apambola. Vraiment tole pete base. Numéro na nga boye plus 243 84 75 812. Vraiment Eric Manzaka umela yanga base. Papa Emmanuel Miyuna, papa Laosi na kati ya kolo mbisi na yo base. Pesi mbote na Marco Loko mobala pesi na Irlande batikali. Vraiment yo moko mpe Dorcas Roma umela mpe na nsima bibili tozalaki na Pascal Kabongo na Joseph mpe baprofesseur église umela na chaîne na biso ya KTG News bosabone massivement na bi bosabone massivement ane bato eloko pete bokoyoka epuis 2022 pile bato bazalaka ya biso yango awa kokoliko nzambe apambola. Merci beaucoup, nous sommes pratiquement arrivés à la fin de notre émission. Merci. La confiance, la fidélité, pour le biso na KTG News TV, balingi s'abonner massivement bokozala dessus. Merci beaucoup na évangéliste John Israël. Mathieu Sebonga Tekaka, ministre de Défense na kati ya gouvernement ya Lola descendant ya Donc pourquoi pas na Nela Fita la patronne na mokuse ya talo de Paris balobi soki olingi kolata ba robe soirée ya solo bafemme ya bien contacte Rosi pour balobi okozala deside yo moto oza na États-Unis oza na Londres oza na Paris oza na Angola oza na Kinshasa contacte Rosi pour mode okozala deside. Merci na confiance mpe fidélité. Nalobaka na émission na ngai Bonzambe toujours soki Yesu azongi te tokutani mikolo mizali koya. Bye et à la prochaine. Force de frappe, de frappe, TVQ, TVQ. Fight her. Oh! Big right hand! One punch! Force de frappe, de frappe, TVQ, TVQ.